mabota na mabota bamoya awa koluka ngai nzambe Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci na tutu bazali kolanda Maman Francis Kabalenda, la princesse de Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Donc merci bien à bato balingaka ba émission Kimba Nzambe, rien que la vérité. Na yeli bino vérité. Ngaka ka vérité. Rien que la vérité. Et puis nazana likambo moko na kolobela ko s'adresser mwana mwasi oyo azali ko finga Nzambe tata mwana mwasi okabibi ngana ko lekisa likambo bongo te na kolobela ye na ko s'adresser na ye vraiment na important pour na koloba na ye donc bengela nga yazwa kiti apusa na pembeni ayokanga lelo na ye ko se base mingi na sujet oyo ya Trinité. Bah voilà bisatu. Et puis combo na ngai kisolo kele komi efingelo nazali na bongo ibino masobo yoka. Voilà. Bande ko na ngai bana tata na ngai. Na yebi ke bino niyo so bolanda nga bo amayele. A part ba bébé spirituel. Ba to esi ba bunga ato yele likambo important. Akomona ngo inutile, akomona ozoba oza mayele te. Memi kolo koya ndeto koyeba nani zoba, nani mutu ya mayele. Bakimbangisi babenga bango bazoba. Mais lelo bato akomi ko comprendre ke bato to benga bazoba nzoka te bonzambe nde boba mikati na bango. Lendi makambo esilaki ya bokundami ya nzoto ya papa na biso pali ya ngenda alataki na nzoto na ye ya papa rigenda. Donc ndenge lekaki biso nyonso tomonaki. Mais en tout cas banzambe bakosaka te. Et puis banzambe bakufaka te. Botika koyima banzambe bakufaka te. Soki bomoni bongo ezali sembongwana. Esi babongisaka yango bongo. Eloko na komituna lisusu na likambo oyo kata muna vanzi na osalaka bakalkile kote moko na lobaka azonga mo mukie po ngana bongisaka na nga na lobaki 7 plus 3 esali 9 place na sala erreur nzoka ne peza likambo important na kati wana erreur na ngana esalaka bien pona ke kundola lisusu makambo mosusu ngana moko na vanzi ngana bi likambo ya 21 oyo ezali makasi. Papa Jovi d'Engenda botami le 21, akufi le 21. Wow, likambo ya le 21 ezalaka nani kimbangu te 21 ezalaka ye moko tata azo komi lakisa ye ngana za 21 ezali doublir na nga eza corps mosusu ngana za 21 azo komi lakisa ke azali 21. Et puis na sayaki bino calcul na émission o na salaki wana na ba chiffre na lobi ke tata akufi après 7 jours ya mbotama pe kufa ya tata sino kimbangu le 12 octobre mbotama pe kufa après 7 jours papa José Ngenda tiki biso 7 jours wana ezalika kimbangu ye moko on y a na 7e lettre ye moko tata sino kimbangu aloba ngana za na 7 corps 7 corps. Donc 7 tu vois ça très important ça dit tata yemoko. Et après tant wa kofi ba yeko kunda ye na 3e jour. Ba yeko kunda na 3e jour. Nde yeko sala 10 jours. Donc 7 na 3 et ça li 10. Siko 10 wana. To ça la sous calcul. 1 fois 0 non. Donc égale 1 pour le 1. Donc c'est ça. Même 1 plus 0 ils ont raté. Donc 10 wana et ça va y moko tata. Soto le mot 0 et égali 1. Mosi 6 mots. Yé moko tata. Azo comme il a qui ça. Na ba chiffre azo comme il a qui ça. Si ko na ko vanda na sali calcul lisusu kala ne na vanda ki na ngalelo. Na zwi na sali calcul na bi 7 fois 3 et demi c'est 21. Bande kolanga.
7 fois 3 21 akufi na 7e jour bakundi na 3e jour sikoyo ozwi 7 na 3 wana ebimisi mpe kaka 21 mukolo oye abotama aye kokufa bakundi ye mpe kaka na 21e jour esali 21 donc aza kaka 21 aegelakisaki ngana aza 21 1921 donc ye azalaki mbango namoni bato mosusu bapiblie bafoto ya papa Kisolokeli papa de Longwa na papa de Ngenda bapiblie epuis bazwi lisusu batie lisusu foto ya papa Simon Kimbangu Kiangani papa Mbenza na papa José de Ngenda balobi ke papa Rigel ye papa Kisolokeli eloko wana elekelanga likambo wana elekelanga namona bato mosusu balinga kosala makambo na sentiment basalaka makambo na sentiment ndenge bazomonela ndenge bazokanisela nzoka bakanisaka soki okanisi mema yango na bapriere nde okozwa vraie vérité mema yango na bapriere mais jeune wana amemi na bapriere te epuis apiblie na page akomi makambo ebele naye kokomantela bi ozo se distraire oza na erreur papa José de Ngenda papa Rigel papa de Ngenda atikala kozala jamais papa Kisolokeli azali papa de Ngenda boyebi papa Kisolokeli aza na autorité mosusu ye azali papa de Ngenda donc tour oyo avandaki kimia ayeka kopesa tata maboko po te azali corps na ye aza corps na ye donc tous les deux corps ekobanda kosala mosala mbala moko te papa moko ayebisanga bazala na nkamba avant papa José de Ngenda abanda ko contrôler musala ya musée papa Simon Kimbangu Kiangani natindaka ba pasteur po ba pasteur bayaka ba papa ke musala ndenge ezokende boye ezokende kitoko te pesa biso ta papa José de Ngenda a gérer musala ali bon eza idée malamu eza pe idée mabete bokende koyebisa ye bake kuna oh papa toti kosenga epa ya papa kende musala ezokende malamu te ezosenga il faut mutu moko azala wana po musala ekende bien yango tosengaki pa ya papa o apesa biso yo po o ede biso na musala donc ozala wana olandela musala mpona nini musala vraiment ezotambola malamu te nde ye alobi bon nga nakoki olandela musala nakozala wana mpona azala guide na musala ndenge bapesaki musala nde bapesaki musala ke ye mutu akokontrole nyonso etout abi tour wana mpe ezalaki bongo tata alobi ke papa José de Ngenda alobi ngai nakoki na nga kolandela musala yango mais avant na banda bokende koyebisa papa Simon Kimbangu Kiangani apesa mukanda asala yango na mukanda mpona lingomba esengaka mukanda mpo ezala bien nakoki kogere musala mais apesa mukanda bango mpe bapase mpe bazongi te bake kuna epe ya papa José de Ngenda alobi ke akobanda na ye musala eza nango problème te mais osala mwa mukanda moko boye osala bien papa ayebisaka bango nini boyebisa ye azali nga naza ye donc ezosenga mukanda te mpo alandela musala wana ya mizi bakenda bayebisi ye nde mbala moko aya kosimpose mpe musala ewumelaka lisu te esila donc ye azali 21 atikala jamais kozala papa Kisolokeli esika ya papa Kisolokeli bozotia papa de Ngenda mpona nini boza na manque à sagesse spirituelle papa Zako o bino bozofinga lelo ekokute bino cher lobi mingi bayebaka te likambo oyo ekokute bino cher bozokota bafamille na bino na pasi bozokota bafamille na bino donc na vie na bino moko botia kozala erreur te botia kozala erreur te bokotikala kozala erreur te nde bofingaka papa Zako nde bofingaka bokotikala kozala erreur te papa Zako esika na ye bolongola mpona nini mpona ignorance na bilobela na likambo bino bomona te bozokofinga tata neti zoba ya mwana mwasi okabibi mwana mwasi onanu nayebi te boyebisela ngai nanu avant alobaka boye atala santé na ye avant alobaka n'importe quoi atala santé aza na santé ya malamu te ta santé moko médiocre epuis akende kotatisa groupe sanguin ye il faut azala mutu mwana AS ye pena il faut azala mwana AS alors
moi c'est bon que le ça Kabibi arrêtez avec tout ça, il faut arrêter pour ça continuer na ko démarrer au niveau moko na bandi ko sala tension ko piquer crise pour être nzoto ozala ezana ya médiocre vie na yo eza malheureux ata za na kati ya Canada vie na yo eza malheureux azana vie ya bien te ni mwana na âge ozala mwana ozokola pe nzoto déjà koma déjà ezo poursuit comme ko lemba ozana mwana te mobali te misala mabe na yo d'ailleurs depuis bo mwana obotama na misala ki ndoki po soko moni mutu mo boye azoyeba nzambe na mokili te ozofinga nzambe il faut za ndoki mwana mosa za ndoki abanda ki ndoki depuis bo mwana na ye yango mona ka ke ko finga ka bato abanda ya mokala abanda ngo lelo te depuis Brazzaville alongo na Brazzaville ke Gabon mobali aboye na Gabon pona misala na ye bilobela Kabibi mwana mwasi ya ndoki pona misala na ye ya bilobela mwana mwasi aza vrai ndoki ya ndoki ombali akobala ka mwana mwasi na Kabibi na yebi te po akobala ka pete Kabibi yo rango yo ndongo zana na miso ya bibali moka ndongo fingi nzambe tata na miso ya bibali poze loko te yo balo utiliza ka kamoni ka no mesana ka vi na yo ya kindumba ndongo mesana ki vi na yo ya kindumba continue ka bo ata kimbangisi oza kimbangisi te o kimbangisi te oza na mwa des uniformes dola ka ozikaka ukangi photo ya vert blanc utiewana apolo bakimbangiste o beta ba histoire o eta uyebite tangu papa ngenda zaki yo zaki na âge ni po tangu batata bazalaki n'importe quoi tangu batata bazalaki yo zaka na âge ni yo kote ya batu nini et puis pe yo no zana même na Canada oza na église okenda kate pauvre Kabibi aso que le mawa ozomona liwana ona bisu vino ndenge bebi malheureux ni mobali okozala bongo yo faut la femme seule ya vie mobimba ato osu mobali faut bima na yo utiliser yo abwakisi yo kotika ozala rester na vie na yo okozala kaka bongo ni mwana okotika la pe kobota pe te zala do yo pe na vie na okotika la bongo okozala kosimba mwana na maboko te okotika la kosimba mwana na maboko te vino bandozala ka bongo malheureux mobali aboye na Brazzaville pona bilobela o yazana mwana mwasi. Alors yo attention, il faut arrêter pour ce qu'on continuer yo ngana ko piquer c'est yo ngapela na ko kwei so pena ke tension pena crise cardiaque ko kwei pour te ozana mauvais comportement ce n'est pas bien yo zo finga nzambe na mokili zo finga nzambe azali nzambe tata nyonso oyo zo mona zo sala aloba yango déjà na nzembo papa kisoki azali nzambe tata n'importe quoi yo zo finga nzambe ozo yeba te tango yo na mokili ozo yeba nzambe te siko tango kokufa osuka wapi papa José Ngenda tikala kozala jamais papa kisoki azali jamais papa kisoki azali jamais po papa kisoki alobaka déjà kozonga na ngana kozonga na fimbo ya libende sanza mitano bakolela sanza mitano bakoganga na koyana basoda nanga alors kozo comprendre papa za côté ba nzembo esi alobaka na nzembo bino kozo finga kombo nanga bozo bateke ngana za na bomoe boyebi nzembo wana te et puis nani azalaka na basoda eza papa za côté papa za kwa za matata nani azabo papa kisolokile te et puis papa zako azaka kaloko papa kisolokile papa kisolokile tika lo pesa prière te mais pas je ngenda ndo pesa ba prière papa je ngenda lelo atiki biso me ngana mona mutu abikisa na misu bo bayela ye mwana kufa bayena mwana papa José de ngenda papa Rigen bayoko samisa mo fona chance na ndo benga yana kuma mususu po bayoko kanse José de ngenda o ya 26 wana te yete donc bayoko kanisa ye lokola ye mais ezali fona benga ka menga papa Rigen atati kitoto me ye azali Joseph Diangenda kiangani ye wana simuki mba ye wana azana nkamba alors ye azali papa kisoloki ete ye wande ko salisa ye azobikisa batu ye azopesa ba prière mais papa kisoloki la pesa ba prière te même papa Ngenda ndolo babokenda ka kosenga ba prière te pote ye azali nzamba kanda akoyiko bema mokili oyo. Alors, boyebi bien qu'azali nzambe ya kanda. Bomona ka papa za kondenga azali te, est-ce que ti lelo bozo comprendre te? Bozo na posa fingo ngo ali bende bomona mona miso aba ndo fia kola. Yango de fingo ali bozo na posa bomona. Obo comprendre que tata ye fingo ali bende. Mais bozo na ba sorti nyonso.
bokozomona basorti nyonso nga mutu ngaye pona ngana loba boye ngana zo révélation papa qui solokeli et puis na yebisa pona loba makamba 26 ona lobaka ngana zo révélation papa qui solokeli ayela ngai boye amema na golf abina nga ba baby sindaku nanga na abina nga komba na kombi bimisa salite wana nyonso libanda ça veut dire bimisa misala na bango libanda na bimisa salite wana na bi papa bakokanga ngate abi kobanga te nazana na bimisa salite wana batu bamona nga banda kolandanga na kome sika moko boye ndako ezali kofungama mama mwilo azalaka wana bina akota na ndako na koti akandi batu ai mama omoni mwana mwasi moko boye te lekia abite namoni ete abombanga bino kasi tina lobela batata 26 on eza tango nde ekoki misala na bango bima libanda boyebi te batata na baza ba hypocrite ata ti bazosala ba émission oliwaya ndeko na bango rien à voir baza ba hypocrite baza vrai ba hypocrite baza batu te tango na lobaka makambo wana ezali ngonga nde makambo na bango bima libanda ezali tango ya makambo na bango bima na mpoasa soki boyebaka te nga nasala yango avec biti avec volonté ya tata nga nazwa révélation ya tata ya papa Zako mukolo oyo papa sino kimba okiangani ayaka awuti kamba aye Kinshasa nga mukolo na pesa papa sino kimba okiangani mbote na shofa nzoto après na komikoza ba révélation ebele mais mukolo nazwa révélation ke papa Zako azali papa kisolokeli na kati église mukolo ya le 17 mars le 17 mars na kati ya église na lala pongi place na la révélation ya papa Zako qui azali papa kisolokeli mama yo na manque sagesse spirituelle et puis oza ya kobunga et puis kenda no église te obonde la rapete yo te oza no bonde la kate vina yo lataka pantalon to midi oza na mibeko oyo to sakate yo mesh na mutu mais biso ba o ne nazabo nazali ne nazabo na sali ya kabloko wana lisusu te na tika yango banda tata pesa mo musala et puis nazo to sa mibeko na ye na koma petwa na lata keloko wana te na nzoto ekokota te na tiaka mesh te na nzoto ekokota te ti nazo sala musala na sala ndenge ba pesa yanga pe ko to sa mibeko na bango mama ngana zo révélation papa Zako boye na zo yango na ko comprendre donc papa Zako za papa kisolokeli na papa Zako za pona bana komituna na anda komituna na lotala ba photo na bono siko papa kisolokeli alobi ke azana bomo mais azana bomo azanani na anda komituna mais ne ko zwa yango na révélation mukolo ya kufa mukolo auto fete kufa ya papa kisolokeli nde na une révélation ya papa Zako transformation esalamaka tango atikaka nzoto alata nzoto na yewana yango ye moko papa kisolokeli atangisaka papa Zako ye moko papa kisolokeli apesa kombo ya général ye moko papa kisolokeli mais lelo bino bokoba kofinga papa kisolokeli aza mwana ya batata te likambo wana ekolukela ko problème na vie mama vie na yo eza malheureux n'importe quoi vie no eza malheureux omitiende na pasi osali erreur otali muto kochola te otali ete tellement yo confondaka na makambo wana mayele to no zoba oza na manque à sagesse plutôt obondelaka te oyeba makambo mais osala na sentiment ozosala na sentiment oza zoba te oza mayele te yebaka ngo papa Zako bozochola wana azali papa kisolokeli papa ya lunga na nde mutu aboti banzambe po ete yende alongaka tata simoki mango ayebisaka bango yende et puis eza biblique na tanga yango déjà awa l'œuvre de l'éternel ekozala maboko na ye ezali 53 ekozala maboko ya nkolo Yesu papa ya lunga na fungisu nde aboti bamiboti kati na ye oza mayele te ozo ekobunga osalaka ba n'importe quoi vina mwana mwasa na lor azaka na bato te aswanaka na mutu nyonso vi na ye ezali vi ya pito pale ya koswana bordel ya mwana mwasi asalaka vi na ye mosala asalaka kindumba akoli na kindumba asali vi na kindumba ndenge azana donc azaka na esprit na ye mutu na ye azaka ya makanisi ya koswana na makanisi ya bilobele mutu na ye azaka na raisonnement mosusu te azaka na eloko ya malonga te na mutu otango batata bazalaki yo ozalaki nani tango batata bazalaki tango batata yo oyebi kaka tango batata bazalaki mpona yo batata bakenda bazalaka lisusu te
batata bakende bazaka tute azaka mayele ta yebite ki batata baza ama yele lelo komolwa o papa rigen yo yeba papa rigen lelo komotanga komba papa rigen lelo komolobela komba papa rigen tango na mwasio et puis bazokoloba ke papa zako nde abomi papa rigen papa zako abomi papa rigen mais qu'est-ce qui se passe boye bakata bolobi bongo nzambe bakweyisaka ete nyonso bokoloba wana bokogani eloko te eza na efe moko te kizengi azoba mosusu oyo abombe elongi amilakisaka te soki Jean-Marie Bomengo so mpe nani yango wana ye ndenge azano asuka wapi akoso ndenge azana kaka ndenge asala bongo akotikala kobilakisa mpe te akozala mpe ka bongo me ayeba bango batata bayebi na bango ye très bien ndenge alingi akolakisa elongi te me ayebani nzambe abomamaka ye te kimbango tianga nazali le révélateur des choses cachées donc yeba kokolo mokili oyo aza na esika kobomama te papa zako kaka oyo afingaka papa kisolokeli nzambe tata ayebi esika aza so abi akozwa ye na ntango ya mokie ti abomamaka bomamaka wana ye mpe vi na ye eza malere vi na ye ezali malere omoni nde bofingaka eza nango problème te bokontinue kofinga nga so naloba boyeka na osunga bino mais papa kisolokeli aloba yango botika bango bafinga mpo babenda kanda na nga esengelaki pena ke bafinga bofinga na bino nde bofinga mais kolingaka te okwelaka ber wana nga soki ezalaka autorisation ya tata na bango te bato bapanza lingomba nalingai nafinga bango te epuis ntango nga nasala yango ezalaka nguya mosusu elataka nga ezalaka lokola kanda ya nzambe ese manifestaka kati na nga soki na sisi nazoprie nabelelaka mama mulu nazolela oyo nini nazosala mama nakomi nasalaka oyo elingi bino me oyo elingi ngai te nalelaka mama sunganga nalingi koyokisa bino soni te mama sunganga nini nazosala nakomi boye ndenge nini po tata nabongisi émission na nga nasala soki nabondi nasilisi nalobeli makambo mosusu ezalaka ye moko tata moni bango nde bazana bazokanisa lokola ke nga nazwa na sentiment nazofinga bango tata na bango apesanga mosala nalobela bango nabimisa lisala na bango libanda mpo bazoyoka te yango nga nalobi yango nalobaka nyonso wana po ete misala bazosala eza malamu te eza propre te na misu ya bato ya 26 wana bazokodétruire bana ya bato bazobekisa lingomba bazosalela mibeko ya lingomba te baki kosala makambo na ndenge na bango bazotosa tata te bazotosa nkamba te babimisi bana na tata na kati ya nkamba yango esengelaki ke nabimisa misala na bango naloba yango nga mpe ezalaki mosala bapesaki nga bata donc nga namye naza boye nazalaka na esengo po ete nga naza na lisumu moko te nazosalaka mosala batata bapesi nga po nga mpona banda mosala oyo papa diangende apesa nga yango apesi nga mosala batata bango babimela ngai boye mosala mpo ngai aza journaliste ya mokili mpona kota na makambo ezalaki kaka mosala nde bapesa nayebaka te ke un jour nakolobela makambo ya eglise nayebaka te mais bapesa bango bachanzanga mosala bapesanga mosala bango moko mpe baya na banzoto nyonso nasala yango na ntina mais mwana mwasi oyo mibeko na otosaka te mpo neti nga bakatanga makambo mosusu osala boye te natika na vanda talela biso natika na vanda pe banda la otalela nzambe na nga makambo nyonso echanza et puis mama yo oza kolata bapantalon oza kotia bakabelo oyo batata balingaka te mibeko tosaka te sikoyo ozosala ngo na sentiment mosala basala yango na sentiment te ozodétruire nde vie na yo kanisa nanu vie na ndenge eza malere oza na poto me vie eza malere vie médiocre oza na poto me oza malere ozokoka kosan sortir te okobanoke kosokolaka bakoko ozoki kosokola bakoko vie no mobimba yebaka yo kokufelaka na mboka wana okokufelaka kaka na mboka na moso kokufi nde molimo na yo koya mpo molimo na yo kozonga ekotelengana mpo okokuta nzambe tata oyo ofingaka okokuta esi okokende wapi mama okofinga na mokili lelo yebaka pema na biso ekatanaka tokufaka lingaka ntango oza na mokili obongisaka esika na okokende mpo oyebi kuna okende te kozala ndenge nini batata babimaka bazonga mpo sukasuka ozonga nkamba siko soki yo obebisaki na mokili nkamba nana oyamba yo na mokili ozo ntango toza nango ya ntango ekotosa mibeko ya ntango kosalela tata me yo ozo ntango oyo yo ozosala makambo mosusu
yozofinga nzambe ozofinga nzambe ozofinga nzambe raisonner vie na bitala na est-ce que vie ngeka ba malamu avant tina finga ka boy moni to vanda ka nga tina lobela ka batata wana yango na yebisi bino tango na silisaka so na komina era prière na lelaka nalingaka nasala o batata balingi nalingi nabebisa te nayebisaka mamulu nini nazosala mama pe soki nazokutana bitwa mamulu nde abombanga yango nayebaka ke nasalaka makambo ya solo o batata bango moko balingi mpo nzambe aza komplike asala mamune na ndenge na ye même ntango nga na nosaki ya makambo ntango nga na bandaki na nose makambo ya batata mpo batata bango batindaki nga lobela likambo oyo ya bakor na bango bango balata ntango na lobeli yango bitumbeyaki makasi babina nga nakota bapriere na koti ba prière nga na yebi ke naza na ndako mais nazozwa révélation ke nazosala prière na kati ya nkamba na mimoni na nkamba nga moko na kati ya nkamba na place na lalelaki na mimoni et puis na butu na moni nazoleta toolanda nga mama mula bima na mapata non nazosala ka o batata balingi quelque soit le cas nazomemela ngo ezali mission bapesi nga mission nzambe aza incomparable tant bakaza moto abongwana donc moto ayebi comportement nzambe te nzambe na yeba comportement na biso nzambe akosala nyonso oyo alingi mpo azalaka na lisumu te alors yo ozosalaka na sentiment ozofinga nzambe bafingaka ye te yaya ozokomitisa na pasi kanisa na vi na yo mobimba bilan sala bilan ya vino ava ofingaka wana sala bilan ya vino ezotambola ndeni vi na yo ezotambola ndeni oza na ni mobali oza na ni mwana obota te oza na ni mwana pe ndenge ezala na moka ndenge ofingaka tata okotikala osimba mwana mabokono te oza na mobali obalo te okozala femme seule okotikala femme seule na lakeli yo na kombo ya baki solokele nzambe tata ozali kofinga na nzoto ya lati okozala femme seule okotikala femme seule pe okosouffrir kana poto wana walovanda olela mai na miso okozala yo moko kufa na ndako yo moko muta osunga za te mukolo okozala na pasi okozalaka yo moko mukolo yiwana yo okozalaka yo moko okozala muta osunga te ti ozokata mutema yo moko omoni oyo ozosala okobuka yango okofuta po ete otouche esika ya mabe so ozoyeba nzambe na mokili te se koperte mpo na yo oza ya koperdre papa sikoki bonkianga na loba ofingi papa Zako ofingi papa dia Lunga ofingi papa José dia Ngenda papa Rigen se kofingi nga aloba yango boyoka te se kofingi nga donc yo zo banga pasi sikoki bonkianga ni pete tango yo zo finga papa Zako se kozo banga pasi sikoki bonkianga ni te ofingi papa directement tant bozolo baki azali mwana ya papa te azali leki ya papa te donc pona bino donc c'est que mama ki wasisilwa akabona pado lunga na kena Lubumbashi akeko bota na mutu na Lubumbashi sima na ngwa zongi bazonga ni lisusu banisu ko bota batata mususu mama ki wasisilwa kenda ta Lubumbashi po bolobi ke ya bota na Lubumbashi alors na comprendre ba mituna bino te ki aza mwana ya papa de lunga na te na comprendre mituna bino te n'importe quoi. Quel genre ya makanisi boana ngo bozo lingate moni wana obino bosala eza démon eza kindoki pona nini po esika lumière eza balitumezanga te balinga otia bato bazala kwa bino boza déjà ba sirène déjà bandoki déjà bobota ba bandoki de fo sala makambo wana bozo sala obundisa nzambe na mokili. Donc ba kopesa rôle wana osala yango obundisa nzambe na mokili boyebi yake lumière eza wana il faut to bundisa yango mais si lumière ba bundisa yango to bundisi yango éclairer kaka lumière nzambe obundisa nzambe olongai okotika kolonga ete nzambe balonga ka ete nzambe atika ka temps na temps mais balonga ka ete boko finga bana na ko bozo comprendre lumière eza boyebi déjà ke ndenge eza wana ke banzambe bazonga ka bakor mususu siko batata tellement babotama epa ya papa dia Lungana papa kisolokele bana nyonso abota tema papa lobaka ke alonga ka te nazoyebisa bino alo tellement ke bana wana balonga ka te yele papa dia Ngenda
balonga te baboti bana nyoso ya mabe bana na bango ya mabe bakoya babundisi ni wa missionnaire bazobundisa lingomba tata asaleli grâce ye moko tata asaleli grâce bomoni te ke ye kaka nde mutu aza na bana ya libala so tobi mama Marie Mwilu yangenda asa mwasi so azalaki mobali ngeke ezala ta bien même ndenge papa Tracy alobaki na kati église po asala nyonso wana mais papa simoki bankianga mutu apesaki boyebi yango te papa simoki bankianga nde apesaki mosala wana bapesi ye na makambo oyo ye akolobela papa simoki bankianga na apesaki po ete ye aza mwana liboso ya mariage donc libota wana ezali libota oyo ekobota mbuma lobi boyebi yango bobundisaka yango me bokolonga te likambo ya Nzambe etambolaka bongo etambolaka na libota moko batata babituro oyo bavantire esalama te donc yango moni batata baboti na bango mpenza te basali bongo ke bazalazala na bana te batika libota moko ezala na bana po ete likambo wana ekita kuna papa simoki mbango aboti bamvoila na mama Mwilu ye kaka na mama Mwilu et puis papa batata bakei babotami mpo papa dia lunga fumu Yesu babotamaka te ngambo te babotamaka na libota moko batata bakitaka na libota moko mpo libota nde ezalaka sacré ezalaka nde babongisi ya Nzambe ayeba ndenge akoprepare yango po ete ayebi ke ye azali nkolo Yesu ayebi ndenge akogere ye ndenge bango basalelaka makambo na bango bakoyeba ndenge akoprepare yango ndenge baprepare koya ya batata bango moko bayebaka ndenge basala yango wana batata babotami epai ya nkolo Yesu sikoyo ndenge eza boye kuna tokokendaka soki biso tokozalaka na mokili so tokoba bakoko so tokokoba ndenge nini likambo ekokende kaka epai ya papa Kisolo lukele bituvi likiangani Zakar batata babotami deja kuna bomata bokita tokoba siko kolobela ngo po ebakisa bino kande pesa bino kanda batata babotami kuna batata po bango basenkarnaka deja babotami kuna alors siko bosa babebe spirituel bosa siko bosa oyo yango babebisaka bareputation na bango deja avant bozali kobebisa bareputation na bango po ete lumière wana boetufe yango bokoka Satan yaka kangaka mokili lelo siko mokili yango bomoni siko mokili yango Nzambe siko tata simoki mbango mokili wame komi koyeba eke azali Nzambe tango na ye nde koki ata asali ba-incarnation babosanaka te Nzambe babosanaka ye te abanda kogide mokili depuis ebandeli ya mokili ti lelo na 4e génération nde amibimisi me voici ata alati nzoto mosusu me voici eza kaka ye eza mawa mpona bino bato bazolobaka bilobela ngana s'adresse mingi na mwana mwasi oyo kabibi landela vi na yo ozotambola ndenge sala bilan ya vi na yo sala bilan banda outa Brazzaville okenda bamboka na sala bilan vi na yo ezotambola ndenge nini avant yo banda kocontredi makambo ozosala avant yo olobela makambo ozosala vi no ezotambola ndenge nini elatedi na yo eza malamu église okendaka te vi no ezotambola siko vi na yo moko ezotambola ndenge vi na yo moko ezotambola ndenge wana ni chance ya libala ni chance ya mwana nyonso ya yo eza bizarre nyonso ya yo oza pale omitalaka te oza pale mwana AS soki mwana SS donc osenti ke nyonso ya yo eza mabe eza malamu te nyonso ya yo eza malamu te ozwaka nzoto ngo ekonda makasi bongo ozwi kotia ngo na pantole bimisu lokwa nzete moko boye oza na mopali oza bien te luka solution ya vi na yo avant okota makambo ozokota osalaka baaudio olalaka te ntongo midi poko oza pose te avant okota makambo luka solution ya vi na yo osoki oluki solution ya vi na yo te mama nayebisi yo deja soki oluki solution ya vi na yo te oyeba pourquoi vi na yo ezotambola mabebe oluka solution oyeba qu'est-ce qui se passe omilongolaka na babikulusu na ekulusu ozomemaka okokufaka yo moko na kati ya ndako okozalaka na moto osunga yo te okobela makasi okozala na moto osungo te okomona peleke osuki okufi yo moko na kati ya ndako ozala na moto osunga yo te na poto ozala nango ala ni diamani or ozaka boye kaka
wana eloko malonga te elamba malonga te nyonso oza nango ya malonga te wana mbongo te wana ndako te otongi ate eloko te vino eza malere vi na yo eza bizarre luka ta elongi ya nzambe sambela na bosolo tosa mibeko saela nzambe luka mpe dikero nzambe apesaka kimia ya bonzambe wana ozwa yango ke oke kose distraire na bilobela ozolata wana nakebisi yo vi eza moko ezaka mibale te lelo ozoloba bokolala olali okufi okende wapi omoni nga nakasire po te naosala nzambe ka ndenge alingi nazalaka sire nayebaka esika na kokende mokolo akotikaka mokili oyo nayebaka ke na kokende esika ya malamu ya petwa po ete naza propre naosalaka oyo nzambe alingi sauf rien alors yo est-ce que ozosala oyo nzambe alingi to ozosala ngo na sentiment mituna yo moko donc c'est ça merci na bato balandanga en tout cas bandeko nanga bomikeba bomilengela ntango oyo ezali ntango ya comprendre esika nzambe aza esika etwale ezali ebungaka te banoki mbangisi bakomi kocomprendre banoki mbangisi bazozwa mayele bazocomprendre ndeko nanga luka ocomprendre yango amonake surtout Congo pe pase emata makasi pete bazotolaka bazofinga ti lelo bazofinga ti lelo Nkamba c'est la nouvelle Jérusalem. Nkamba c'est la nouvelle Jérusalem. Et puis ndenge zana sikonde comme nouvelle Jérusalem. Adana elba sala ba bina kama za de Jérusalem depuis quand. Mais tellement que Nzambe alingaka na ko bomba makambo na ye apeto bengi en nouvelle Jérusalem. Po ete komi ko tonga mandesi ko siko ba evre ya Nzambe komi ko bima malembe. Nzela mususu ezata pa Nkamba. Esika ba Nzambe ba vandi. Esika ba Nzambe ba vandi. Donc, ceux qui ont besoin de comprendre makambo bien te Luka bonne la Nzamba ko révéler yo akomi la ki c'est pas na yo. Tozala na Nzambe mususu azalité. Azala kana Nkamba nouvelle Jérusalem. Yango bazona bamboka ne zo kufa ba guerre tongo midi pokwa Jérusalem zo zika mutu epela mutu. Pote Jérusalem wana ezala ka yo kote za solo te tokotila kana Jérusalem moko. Oyo kotambisa mokili kotinda mokili oyo. Donc c'est ça bande konanga tomi lengela tomi batela to kana nzela moko. Soko zo comprendre ko finga na ote. Pote soki ozo finga ezala ka passe za mawa. Ko chola kate. Donc on a ngana yela bino ka bande konanga yango wana. Merci na to balandanga, merci na bato ba s'abonner na chaîne, o pour s'abonner te s'abonner ko za la koma malamu. Merci beaucoup, tout le monde, à la prochaine. Bye. Mabota bamoya awa koluka ngai Nzambe Kibangu nalongi mokili nalongi mokili oyanga bosepela elongo nanga kibangu nalongi mokili otinga mikumba na bilobanda